Basantu. Amen Basantu. Amen Baloye. Amen. Abi adolati elamba pembete, ozaka pembepe, pembete. Mais yambala sima ezo kwa lelote. Wote ndako na ndako ezana lolenge nango tatana samba. Ezana bato mosusu awa na suka mbula wabo Noele bangangi Noele Yesu abotame mais na église molimo Yesu abotame mokolo ya le verset. Et puis la Bible les a pétés. Ceux qui n'a pas dit yo, amen. Ceux qui n'a pas ndako na yo, esibité. Et ça me kuna na libanda kuna, okoloka keno. Lobi lundi, journée fériée, bato bakosala kosala te, lolengi ndako wana. Okepe kuna na ndako mosobi keno te, lelo Noé na biso chokolata boy bango pe na dona bango batiengo pe na date na bango na sanza na bango. Ndenge pe bazo pete kuna ato bete bango libaku. Etali bango ke yabo kote. Amen. Tungo lelo za mukolono esengo. Oya molimo mosantu. Oya elengia molimo. O soso imo molimo mosantu kati na yo. Abina botami na molimo. Amen. Omoni tolia lelo. Eza base ya mukona lelo pona bomwe na. Epika lelo yo zoya na likaba molimo kozoki sanza matondi po na likabo eza kati na nga. Toli ezoteyama oyo monde atie mobimba esika eglize moko na nzambe ezali toli ezoteyama mais mpo na yo eza mokolo na lelo mpo na yo. Amen. Olati elamba pembe mpo na lolenge na yo te, olati elamba pembe mpo na kokokana na ndenge molimo mosantu asengi kati na yo mokolo na lelo. Est-ce que vous comprenez? Amen. Amen. Kati na molimo ti na mosuni. Ezo signifie motu keno ndenge naza lelo awa. Ndenge naza awa naza ndenge nazalaka na mosuni te. Natonisami na molimo mosa kuti na reconnaître nano mokona lelo. Eko moni soki mwasi reconnaître bo mwasi na ete akokoma lesbienne. Soki reconnaître bo mwasi na ete akokoma kizengo moko tabe oyo te mwasi te. A reconnaître bo papa na ete akokoma kizengo bakoyali papa ya zoba. Fois a reconnaître te. Yo pe mwana molimo soko reconnaître mokolo. Oh Yesu Masia apesi kati na yo po pesa valeur ya molimo mosantu na kati na yo. Ali molimo mosantu aza peto. Zelamba peto ya peto. Abi na loti na moni motelamba peme na loti anjelu. Ya ko motel. Soki na loti motelamba mwendo, na loti sata. Eza pe bongo mona ka motelamba mwendo. Achonzo to maliri, mais motelamba peme nzoto kito. Ayi na ipa moni pese mkati na bomo ina. Mais yo moko motelami molimo mosantu. Yo mo moni oyo na kati na ndako na nzambo ze ba pe valer na molimo te. Oyo ba pe valer na bozo kisanza matondi te. Ozota akabo neti. Neti mbwa alota ala mbongo bodola na ota mwana miso. Eko pese esengo ya na mokosa. Sindi likaba molimo za kati na yo, ozota bolaka mutu bodelo wana. Po ebite nani aza kati na yo. Oyebi pe ko pese valeur te. Boyo eko pese valeur te. Ya ko pese valeur ndenge ni. Mwasa ibala. Na bala Yesu na bongo yana. Yesu obali ye azana musulimo te. Yesu obali aza molimo. Ye mobali ya libala aza molimo. Ne molimo mosantu. Pour bina kei na kotika bino bitikete. Amen. Amen. Na kotika bino bitikete na kotinde la bino molimo mosantu. Ako za pena na bino te na koza kati na bino. Tala za kati na yo akofungula makaba molimo kati na yo. Abi bilenge mibali lokola basi. Amen. Amen. Bako sakola. Ikolo bakolota bandoto. Na likaba molimo. Mais sengeli molimo mosantu oya kwa fungo likaba molimo pe ye moko tusu abatela yo na likabo wana likaba molimo eza na kati na yo nzambe aza na ngozu apote aza na mission na nzambe esalaka na nzela likaba molimo oyo moto ayambi molimo mosantu abike no po ete
bobango na nzambe. Amen. Na kati na malako na ye. Ndeko pesa eseko kati na bomo na mo. Pote moto atambola na malako na nzambe. Ifona no bolimo mosatu asunga ye. Epi pote moto asunga na molimo mosatu, ifo ya mbola Yesu lokola kolpe mobikisi. Andimela Yesu na lolenge wana. Bache maboko. Amen. Aya molimo mosatu. Molimo mosatu ndeko pesa yo nzela ya kotosa mibeko na nzambe. Yango ndeko pesa yo makoki ya kotosa mibeko na nzambe. Pote azalaki kati na yo. Ndenge sumasia mwana nzambe azola kesa na molimo ndeko mwasi. Nande komosuka mobali na pembeni. Mobali ka kiti moko. Mais oyo senti te ke bozale kiti moko. Mais azomona na bozale kiti moko. Et puis ozotambola ne partout. Ezoko zolo oloti pe lelo. A bino na ye ambiance ya munene. Boketi na hotel. Osutuki bolelo ndeko ozana kati ya ndoto. Mais eza réalité. Oyo ezo souffrir bi na yo. Mais nanzela likawa molimo, nanzela molimo mosantu oyo boye, abi soki olinginga tosa malako nanga. Oyo kotosa malako nani, oyo azobanga nzambe, oyo azotambola na bobango ya molimo, oyo azotambola na Yesu elongo esika moko. Yango moni mokolo ebengami ya molimo mosantu okeno bilenge ya molimo, ya makaba molimo, na ngonga oyo bobango na nzambe eza kati na bato, okoba ndenge molimo na nzambe ezosa kati na bato. Na ngonga akobina, bato bazobina na molimo. Ozomona mabina molimo na kati na ndako na nzambe. Mais yo nano yo moko nano ozomiyeba nano ndenge yo moko ozali te. Ata balobi ke non, lelo lipambo na 2022 eza accomplissement obeti maboko ndeko kochola. Oloboko kupaka na kati ya lipambo nano nekokisami te. Po ozobeta maboko lipambo ekoti me ezoya okola libata bazima yale basope libata likolo. Ndenge ataki mapapu etole tikala se. Ma ezoleka kaka libanda. Ndenge pe lipambo ezoleka ndenge liloba na nzambe. So liloba na nzambe efrasi motema na yo. Etoboli motema na yo. Ebali na motema na yo ndenge ekele lipambo. Mais soki epetami likolo esopani kabo. Ozosala motoki ya kete. Po ndenge ozali wana ekotwike nzambe eloko te. Ekosala nzambe eloko te. Mais sengo na ye ezali otambola na malako na ye. Po otambola mpe na malako na ye, il faut molimo mosantu asunga yo. Po te molimo mosantu asunga yo, il faut yo topesa ye nzela. Abi aza mosungi. Soki omemi eloko, ozotambola nango. Soki moto aye kosunga, soki oboya osunga. Amen. Soki ozomema eloko, ozotambola nango, moto alingi asunga, soki oboya osunga. Bongo nde molimo mosantu azali mpa na yo. Azali na lisungi mpa na yo, mais yo moko oza maître ya vie na yo. Soko olingi molimo mosantu asunga akosunga yo. Soko olingi mpe asunga te akosunga te okozaka bongo. Ato ozo katoli, ato beti na boko, okozaka bongo po te osepete molimo mosantu asunga po te. Bageste oyo molimo mosantu aza nango posa evivre na kati na yo ezomonana te. Mais oza na posa obika bomoi na yo mpe oza nango butu lokola moi eza ngondu na nza. Epuis bomoi na yo ezoza bomoi na bango te. Yo oza rescape okimi mpe mokili na mabe ezalaki kosala yo lelo ndimele fumasia na pasi na bitungisa ezalaki kati na yo kolo kutu na molulu ate biso loboko abimo pepe telema badifikulte ezalaki kati na ndeko telema tozozela nde ya lipamboli ndenge bande kolala olalaka esu bongo te mosusu na mokili oyo akangaka miso te soki akangika miso babandoto baserpo babili alamuki yesu mais yo olali pongi na kimi olamuki na kimi omoi différence mais bomoi na yo ozotambwisa ngo lokola moto moko aza moto amalonga zoko aza moto amalonga te po te moto azangi yesu kati na aza moto amalonga te bango bazomimona okola bazali me na suka nango baza so moke te po te moko na suka ekozala kolela koswa me yo toyebi yango me lokola oyebi yango mpona ozosala po zoka nde tata na tata atambwisaka ndako ne ndenge ali abi to mabola alakisi ye mokili abi tala bato na mokili bo bakondimela yesu lokola koyo mpe mobikisi na nzela misio onga na tidio tala bakolata boye tala bakozala boye bakotambola boye bakoloba boye bakosakola boye amen po ekambeli ezali na nzela bato babika na liloba na nzambe bana molimo mosantu bakozala bo bakozala soki babibili bana na yango ngai nzambe na kosepela bango so moke te yo mituna sikoyo obimaka libana na esika lelo oza basepelaka no te mais lelo nalobi ozoluka nzambe wana kaka nzambe atomabola yokelanga me nalolito wana ozososwala ote ndenge kotambola malako na nzambe
nzambe ndeko mondimi ndeko ozali wana amen mondimi azali mpona mbongo te mais mbongo eza mpona mondimi ezozo comprendre yango amen mondimi na liloba na nzambe aza mpona mbongo te mais mbongo eza mpona mondimi liloba na nzambe eza mpona mbongo te mais mbongo eza mpona liloba na nzambe ezozo comprendre yango mbongo eza mpona liloba na nzambe po soki mbongo na nzela liloba na nzambe ekoti te mwaye tolo ebonga eza te mwaye tolo kuna ebonga eza te mwaye kotia bafrance ya te siko depuis elongwaki ezonga wana depuis elongwaki ekita wana ezosalema ezoluka nani amen pote batole bafrance ekita ebongisama wana ezoluka nani ezoluka kondima na yo elakisa na misala yango nde komi évangile esimi mbongo po ete sa mbongo na évangile mwaye misala etambola ezala eza te ke eglize eza mpona mbongo te mbongo eza mpona eglize po te etambola yo mondimo eza mpona mbongo te me mbongo eza mpona yo po tolata mbongo eza mpona yo po tolia po soko olete nde tozonga soko binika moke bokokwena te eza bongo te seke mbongo eza mpona mondimi aza mpona mbongo te yango bikokipe makambo ya mokili te po te soko okipe makambo ya mokili ekobungisa nzela okokota na bisalasala okolata biloko bato balataka te na nzela liloba na nzambe olata yango mpo kaka okende kozwa mbongo yango na bainstagram vanité de va yango moni lelo yesu ayinde kofungola miso amen yesu afungola miso ntango nyonso mwana na nzambe azalaka na posa mondimi akoma riche ntango nyonso mwana na nzambe azalaka na posa mondimi alela te ntango nyonso mwana na nzambe azalaka na posa mondimi azala na esengo abinga mobali mwasi na ngai nazalaka na posa azala na ki mobali nyonso abongo te nazalaka na posa mwasi na ngai azala na kimia me modele asalaka ebebisaka motema na ngai moyo azala na kimia ndenge moko na yesu yoka si ongere mobali mpenza azwi mwasi yesu azwi yo mwasi ya libala mobali azwi mwasi abali ye wana okola ye so mwasi ana azwi abali otiola malamu liboso okota libala tala malamu liboso okota libala soki bapesaka moto mwa espace ya fiançaille atalaka no bizaleli liboso andima ale akende okota na libala me lokola lelo mpe mokili yango ekomi na vitese na posa babe ya bato ole atala ata makambo ya moto atala makambo ya moto te balingi lelo lobi akoti libala zeni ya moto mosusu ake kobangisa moto mosusu abi opesaki na te basalaka kilo kuna difere ya mikolo esezala mezoza nokotala na moto bato bayabaki lilo bato bazotambola na liloba bandeko mokili oyo mbongo oyo bakosengo lelo pesa $100 pesa $10 pesa $20 yo mondimi oza na liloba na nzambe kati na yo amen basengi yo mbongo te po toza na eloko so moke te po te na minute ya soki pema ke ezobunda kolongwa na kati no ndeko basalaka exercice ndongo ovanda na pema ebunda kolongwa na kati mato etikala koyoka maboko esimba papa yo moko ndenge oza na conscience na oyo ezoya me conscience na poche na eza na mbongo papa ozo na $100 po ndenge eza kisi eza desa po tobi eza osa bongo te osa bongo po tobanga liwa po te mokolo mpe mazolinga sani alongola pe mbongo oyo nyonso eza na maboko lekomi eloko pa sikoyo kobeta tolo na ye likabo na nzambe oyo ya molimo eza kati na bomoi na yo ezopesa esengo na bino ezopesa o relation na nzambe po te nzambe akita asalaka na kati na yango ozozwa yango tiango eloko na pamba yango mpe lelo ozoyeba bale nango te ovandi kaka bo ezolokola mwasi akoti libala ayebi mpe ntina libala oyo ya posterité sukola basani anganaki konyoka mawa te okende boyonganaki konyoka mawa te mwasi aza mpe mwasi ya libala alobi mpe naza na libala omoni mpe aza na alliance ote lukelanga borne lukelanga moto ya mosala ya kosala eza bongo amen eza bongo lokola yo lelo oyebi français oba mama na yo abota 18 15 20 10 8 bana azwa borne te me akolisa bino 100 me yo kaka momona moko ale balukela borne po français ebele mama soki alingi apetela kobetela bana o bana nanga koya pena te balingana ekokotela bana yo liboso oyeba français oyebaki lingala te akolisa te na lingala te tala confusion
bon moto ya mokili elati moto na nzambe elongole bonzambe yango nazomona moto foti apesa lokumu na makambo na bonzambe ezali te ozobanda ozolinga batindika yo soka nde ndako na nzambe mobimba moto nyonso to aza kuna na nsima abite na te kopesa lokumu nazongisa matone epa na nzambe pute likabo ezali te na kati na bato na mokili kopesa bato te tikango na libota na yo pute ezali te eloko ya litoma mune me lokolo ezalaki mobeko na ye te autaki na likolo apanzango mokili mobili lelo osi bokonzi akobenga na satana na kombo na suba ya mindo bi satana sani alongwe amen yango bato na nzambe ezalaka soni mpe sombo mokili oyo eza komba mokili oyo banzambe bazali ebele epuis banzambe na misio na bango ezali badomine le vrai nzambe basali likolo na se oyo tasali bango me baza na misio babebisi yango moni mwasi ya libala soko ozomesana na bakamarade ozomesana na bakaribanda ozomesana na bandeko no ya famille oyo baboya mabala po bayina mabala ndeko lobi okokoma libala otakoregrete nani seke lobi ozokometani bao bandimela yesu na eglise oyo bakoma okola bato oyo batia mutu baka lobi nango okoregrete yesu abi soki naselaki yesu lelo soki napesaki likaba molimo me nde makambo oyo ekomelinga so moke te ekomi truta nzoka nde moto na moto bizali na makambo na bonzambe ezaka ye moko ntango okangaka miso mpo na kobondela okangaka miso na miso ya moningano te okangaka miso na yo moko ose konsantre mpe na yo moko na nzambe ta lokola ngo mabondeli bazobela okanga miso ya bobondela na soni yo mama mobimba papa mobimba o papa mobimba yoyo amen ale baloba no abike nokanga miso mpo obondela oyekolukani yo mama mobimba kanga miso obondela oyekolukani mpe ozosuka koluka nini ata 2020 yango abike no lipamboli ekozwaka mokolo kaba abike no lipamboli eza kuna ndako na bakaba biloko okokoma koka okokoma koka nzambe abuke makolo moko makuna eza te lipamboli mpe erate yo mokolo mokili akati makambo yo moni moto ya molimo mona molimo lelo eza pasi mpe mwa makasi oyo molimo mosantu azotelengana azotambola azotala esengo ya makambo ne kati na bomoi ya bato oyo bandimeli okola kolo mpe mobikisi makambo ono ezopela na moto lelo makambo na moto ezopela satana azoningana amen esprit de mort ezokima na ndako esprit de mort ezolongwa na kati na bazoto toloko elenge moko mwasi azolenga makasi na moni me maladi ana otiti na famille ya mama na yeti ekoti na nzoto omonana ntango azolia biloko ezomonana nani oyo banyamo balandaka babini nzimbi azotambola likolo ya bile asumbi likolo eloko mwana azolia nzoka nde poso ya milimu na mbili mwana libume bandipa semene fo nzambe asala ngota na ebele ya kodelivre bana na nzambe kaka kobanda mokolo lelo po eza na bitumba ebele oyo yesu azolakisa kati na bana na nzambe me okolunga nango na lolengeni olunga nango mpe na sabotage oza nango meme jacob amen na esau liboso na tata na bango bazaki bana te bazaki bana me abi liboso na pambola bino ifo boluka likambo na lili siki makambo mosusu ya bonzambe ekoki na yo kokompare yango okola bato na mokili te ube bato na mokili bamanipule yo te po ete yo ozotambola okola bango te amen yo ozotambola na moto oyo azomona mosika moto azomona na mosika moto oyo ayebi ntina na makambo nyonso to ezokomela yo ayebi ti eki akokisa obandaki nga moko nayebi ndenge na kosala omoni mona molimo omoni moto abangi nzambe oyebi moto mwa otambola eloba na nzambe ndi omoni ndako na nzambe soki moto akomi moto aye lelo lobi ayeti abangi na ndako azozela liwa na ndenge na ye moko ozozela liwa na ndenge na moko po kuna ekokutela yo ata ongangi yesu akozala kuna so moke te po ete yo na ye ozokwa mafuta na mwana ozotambola olenge ya koyokana te yango moni moto soki ozotambola ondimeli yesu okakolosolobisi okumbi fardo okumbi mokumba yango abike soki okoki komema ekulusu na nga te amen opusa na so moke te po te ekulusu na kolo eza nde minyoko eza nde mitumbi
mais soko kotelisha kati na yango ye moko akomema yango nde mokumba kiloko mpe so mokumba ezali kilo nde molimo mosa oyo efungoli kabono ya molimo mokolelelo yango moni keno ngonga ya nzoto mpe makila moto nyonso motema nefungwama po te baopération esaosala aya nango ekokisama kati na bomoi na yo ngonga oyo yo frande moto nyonso to azokende na kai kuna na nsima kolo tika nakende kotia bakoki na nga po te yesu nakumisama na kati na yo mpo okumisama kati na nga amen amen omoni esprit de pauvreté eza loposana moko amen eza loposana moko bote na moto aliboma oyo omona na nzela azotamwa na fufu mais fufu wana azwango na recherche soki alukaki te na kati ya bapoubele moyango nango ebongo yo moto akotambola yo moto ya normal siko koloba nini nzambe asali yo ngolu apesi yo mayele apesi yo likaba molimo oyo ezolukela bike no kolele kozala butu esengoke na tongo ya bongo te kolele kozala butu esengoke na tongo seki apesi yo mayele ya molimo apesi yo makasi apesi yo makoki ya kotambola kokende koluka obondeli na nsima oke kuna na koluka nzambe asenga apamboli bota tokobondela bitu lokola moi awa soki apesi yo mobali awa tokobimise na biro te so tobimise na biro koki okolinga mobali ana te abongo te amen mais ntango apamboli awa ntango ozotika libanda okutani na oyo yesu atindi ye ntango okokutana ne mokambi nakutani oyo yanga lokola moyembe ayaki nakutani oyo yanga basali pipo awa amen akutaki awa na libanda mezaki bilaka na nzambe bozokota na confusion makasi yango boni mokili na kati na bana na nzambe elati mokili ekoti kati na bana na nzambe ezoka na 2022 oyo mwana mwasi azotambola ne abandi koka nzoto mal à l'aise nzoto kwa nzoto bien te oyo po azaki na mibeko na ndako na bango kobima te 18 heures moto nyonso na ndako kotamba bitambo batambola te naboyi bosola na bana mibali oyo naboyi boye soki babengana otwale mbala moko ozonga na ndako mibeko wana yango abi soki oza na molimo mosatu kati na yo mibeko na nzambe eza pepe eloko tosango po te eza nde mpo na lobiko na moko mibeko na nzambe yange mpo na lobiko na monini un vrai mondimi amen ayebi kokwena leta to moke te poli tozobika na ngolungolu na biso po ete tomoni bosembo na biso po ete toyambi molimo mosatu oyo afungoli biso miso tozoyeba tanga mabe na malamu yango nde ezozangisa biso tokota na kati na mibeko apambapamba yango tokoyebisa biso tokwena mabulu apambapamba te po te tozali na moi kati na biso tozotambola molimo te yango mona keno mwana mwasi azotambola na ye abati koka mwa nzoto mal à l'aise meme mwana mwasi meme mama monene oka bovandi wana amen meme bapapa na bavandi wana azotambola na ye ayoko ozotambola okima nzoto mwa mal à l'aise akende na hôpital kosala examen kuna résultat baye koyebisa bino résultat baboye très positif mibale abi nini oza na mama nakufie yo oza na zemi ozoloba okufi ndenge nini nakufie oza na zemi okufi ndenge nini sevedire bongo ino edi ndenge ya kotambwisa te mpo soki otambwisaki bongo ino ntango babo oza na zemi okamwani okosepa eloko na lukaki na zuzi mais soki okomeli yesu nakufie nakobikaka oyo natikika mokili apesaki yango ya kotindika bapesaki yango ya bluetooth ube bapesaki yango na whatsapp ube moto na moto omoni bomo ya 2022 ozotambola ozoyeba makambo ozosala te mais ntango ekokomela yo omemi likambo epa bango na nzambe ngongango opesa makambo ngongango ozongisa matoni oyo likambo wana ekosunga ekopesa kimi moto azoze surtout mwasi ya moto akomi kola nakosuka ndenge nakoexplike mobali na nga ndenge nini docteur oyo eza moye te nzambe mpe na songisongi abloke omelaki blocage otuba tongo blocage olafa amen ozomona mais bozala bato na nzambe lelo eza mokomoko bamona ata bakotumisana te po ete na bamona nzambe na bato nyonso bazaka pembe pe siki nazoluka kimia oyo nabungisaki lelo kimia na ezozonga kati na nga lelo na ndimi yesu natambola malako na yo po ete malako eza mwinde eza lipango eza sio kati na nga yo kati okoye moko ndosikisi soufflance ya mokili
On a l'ondaki ka pour ba souffrance. Yo moko ndo ba di souffrance mo kita mo so mo lokwa. Délivrance e bandinde na yo. Délivrance bandaki ka kala. C'est que ba problème bandaka pe kala. Délivrance ezala ko kosa motote. Même malade, même mitungis, même problème ni neza na vie na yo. Le lo fungoli motema. Ndeko ka mo na nzambe. O fungoli motema le lo pe lobi ke ko. E ko tikatina. E bo pauvreté ko maté ko na ni na bomo na. Pone makambo pa mamike. Yo ko boni ke no mwana maso ki ba pese 10 000 pa mobile. Amuna mo ko mbongo ebele. Comment 10 000 costoli. Amen. Ata le lo pe na cotisation na 10 000 sani. Mais ozozanga ngo kenge nango kuna. Amen. Mana mobile azozanga kenge nango kuna. Zoka nde lelo ndenge moto nyonso aza na ndako na Nzambe. Amen. Moto nyonso tu na ndako na Nzambe lelo il faut zonga na eloko moko ese. Yes. Ozonga loko moko ese. C'est na esengwana il faut lelo na no banda ko reconnaître ko ya pesa pesa kati na yo. Na zela likaba moli ya molimo kati na ndoko tatu la bole na Nzambe. Yango wana Yesu lelo na sacrifice ota ala kisa. Somme 12 ninge tota, izota. Amen. Somme 12 eza mwana ndako na Nzambe. Yango ngunga mabonde nini lambo esili. Makamona esili poela pokendete. Amen. Nzamba kosalika moko po etakabola mabe ezonyokola bomona. Boloki yango ha? Eza selibe ezonyokola bomona. Eza ele mwana kufa na ndako na bebe biso baolota ba mama bakufa. Eza ni makambo ya solo. Yesu azolongola ngo. Ezala mwana. Ezala zaki na distance. Lelo Yesu azolongola boboto bolingo bosengo na komona.